Mbote mbote lisusu mbote balandia minga makimba ku télévision mbote ba internet na mokili mobimba esika wapi bino bozwami omukolo mwalelo ya le 14 février 2024 na ingomba mokonzi Kinshasa esika wapi minga makimbangu ezali assise ya mokolo mwalelo esengo ezali ya mingi ya kweba bino na direct ya masolo na biso ya mokolo mwalelo tika ete kimia etata nzambe Nkolo Yesu pete ta molimo santo nzambi mpungu tulendo tata simoni kibangu kiangani ekomela biso na mabota na misala na baopito na bandaku bisika nyonso otozwa mito zwito ya koyoka ya komona ya kopesa litoi na biso pona likambo e ye tolobela mama muli ya mokolo malilo e ye ndenge tomesana kolanda Epai ya ngai wabino muungu wanga na yawe mama falone ntima na mesana koya oliboso ya etandu na ya baetandu na bino pona kolobela kombo mosusu te pona kolobela tata simoni kimbangu kiangani pona kotalisa pasi pe longa ya mama mwilu marine zitani kia wanga nakati na mokili nakati ya yamba tata mwilu mosantu ndenge anzimaki solo kopesa tata simoni kimbangu maboko pona kotalisa misala ya papa omokili mobimba pe kosunga kobongola bapakano bakoma banzimi pamba telite oto kozoka butu moyi na nzela ya menga makimbangu na nzela emission tolobela mama mwilu ba invite o mama falo na koyambela kabino butu moyi bakoyaka tango nyonso kopanza sango kotatula monene ya tata alors ngai na oto sala bilan Uta maman falo na banda kuya. Uta maman falo na anzima na ye mokumba. Ya kokota ka de pare d'autre ya kotambola ka. Pona koya na sango ya tata mokonzi ya boule. Nini oyo zwi. Leso nini oyo si otira. Eba eba kolanda rabiso boni basi ba bongwani. Solo na personnellement to yebite kasi. Na ba message ya retour to kozwaka. Na ba fleur bokubwa ke la kabiso. Toyebi ete mingi nanzela ya emission oyo bakozwaka un plus butu moyi chaque jour tant toyaka na elema pona posa na biso te kasi pona posa ya yawe pamba te souci tata moli mo santo mokote azanga na nkembo na ye esengo ya mingi ndenge na lobaki na ebandeli bomesana komona momo falan accompagner na ba invité butu moyi oto kozala kasi ya mokolo malelo ezali pratiquement exceptionnel pamba te toyeyi Pambate to yeyi, solo bongo ko sola na bino, ko tambu sa impe makanisi, na likambo ye, likambo ya la jeunesse. Lelo yo na lingomba, toko gangaka, jeunesse kimbongi se espoir de l'église. Lingomba ezali mokili, l'espoir du monde, l'église kimbongi se. Biso pe ba jeune to zali, espoir du monde. Pambate mo sala o batata ba banda ki yango. Et le loup est comme il y a biso. Et qu'on quitte à peine à banan à biso, peine à banan à banan à biso. Nde angwana, nga ina yo jeune, tous aïna mokumba ya makasi, ya makasi, ya makasi, na katia elanga, ya tata moli monsanto. Mingi bakomitu nga mamma falon na memi ya nani, ya solo, boutou moi tant toko la la katoko la mouka kan zambé, a quoi inspira kabiso, nzambé a quoi salisa kabiso, ete toko ka. Kotambusa makanisi na biso na bisika nyonso pona koluka ba multiple moyens ya ko véhiculer message na ye koluka ba moyens nyonso ya kopesa liloba na enzela e pasola e komela bino bisika nyonso surtout na outil monene oyo ezali internet oyo ezali na mokili mobimba ta moto na suka ya mboka akozwa solo bongo sango oyo masolo ya lelo ezali bongo to kosala bele analyse
analyse biso yali ko telemela na bisika mibale ya liboso ezali solo bongo totai ko laksa na bino na kati na menga makimbangu batana ba mamo nolenge kani tosileki ko yambela bino libota oyo ezalaka victime na tango wana na série ya papa diangenda oyo mama utaka ko kufela abomaka bana misato tokolo bayango ndenge wana pamba te ezalaki na kisi ya basili oyo atiaka na bana nesalaki ke bana bakufa kasi tango bana bakufa ki kaka nzambe moko o ngai na oto yebi nzambe moko o ngai na oto nzimila nzambe moko o mokile bamba mabanga e bamba sanduku na ye mabanga nde ye wana ami monisaki nzambe kati na bato pe asalaki likambo emonani lelo oyo ba témoignage vivant ba maman wana bazali basi minene basi ba bali ba boti bazali ba ressuscité ya tata diangenda kuntima pe lisusu tokotala tokosola masolo tokokanisa solo bongo na ntina ya ba jeune ndenge nalobaki ete nzambe akosalaka na bilenge nzambe akosalaka na moto nyonso biso ba jeune na kati ya yemba ya tata molimo sontu o teme na biso ekotelemela na makasi mpenza analyse na biso mpo na nini ba jeune kimbongise elonga ekomonanaka te dans la majorité tokobanda malamu na misala nyonso kasi suka suka photo baby ça yo zali li solo mama fa ona yena ngo biso na bino to yeba ko solo la kasi yambo ete na kota penda to kota na kata mozindo ya masolo na biso to kosenga na bino butu moyi ndenge to mesana kosenga na bino na bolingo nyonso o papa ski mbanga kosenga kana biso to sabone ba tata ba mama to sabone to partager to commenter ka to bwaka ba fleur et ko pesa ka biso makasi ya ko kota lisusu a fond pour nous aucun négo chasser par image ni on se doit tel saranabino et libo lingo pamba teto yande ko pesa ma boko na kati ya yamba et tata moli mon centre na ko se pila na yiba imokili o ko tala tamba ko changa biloko na bango tali nombre de vie o kangi monoko et bongo chemin de vérité et de vie o toponi nzela ya lobiko pe ya solo oyo basali na yeba kokotaka na bandeko nyonso bakopanzaka tata sangwa tata mokonzi ya bule na kati ya internet batata na bamama otali nombre de vie oyoki mawa nzoka nde nzela mosusu ezali te lingomba se moko mokonzi se moko monoko se moko sikoyo biso tokoya mpona kolobela mokonzi wana biso tokoya mpona kotalisa misala ya lingomba wana biso tokoya mpo tomekola mpe monoko yango otalaka nini tata mama analyse ya mokolo mwalelo esepelisi ngai pamba te mama fala na se retrouva na kati ya regroupement moko oyo ezali très bénéfique mpo na ye lelo bagroupe whatsapp ekomi kilikili tiktok koloba te en fait internet eye facilité biso na makambo ebele mpe ekobungisa bato ebele ya lokwa banzembo bato ndeko na biso bakoyembaka internet ekoma tribunal mpona bato mosusu bakosala mavwanga na bango baye kosexplike na kati na internet kasi biso bana tata molimo centre tozwi yango vrai outi ya kovehicule message na ye ntina suka yo okotalaka nini kimbongisi ozali koappartenir na plateforme nini ya bavwezi ya clike bato basalaka mpo bakoya kovweza nkamba ya liboke bato basalaka mpo bayoka makambo esengeli te mpona kotala ba insanité ba biloko obscène sala choix ya malamu pamba te ntango oyo moto na moto azali kowela molimo na ye ebika komemama na poso ya nguba te mama fala nazwa esengo tokopesa mbote kuna na bandeko na biso ya ijiki congo centrale wana tokanisi bongo papa reverend richard konde tokanisi bongo papa zulu babe tokanisi mpe mama rachel tutondele tokanisi papa joyeux président ya ijiki kimpese centre esika wapi tokolesamaka a suffisance okomona basujet oyo ezo koretenir yo otali boye pamba te tokomekola lingi tokoyekola lingomba leki mbangologi ifo toyeba lingomba ntango nyonso yango bokomonaka mama falane ezala na na émission ezala na na ndako nakozalaka toujours na buku na ngai nakokomaka ya motuya pamba te nakoyekola likambo ya tata molimo centre tokokola na lingomba yango lobilobi ngai mpe nakoma mpe lokola batata oyo toyebi na lingomba papa bandaki kopesa maloba alobi liboso ya bato lelo oyo totala tozali na bambuta na biso bambuta ya katembo tozali na bapapa mbo ba reverend mududu tozali na bapapa surbens tozali na bambuta na biso ebele bambuta elebe kapalai
Oh papa akopesa maloba akotalisa penza ko manyola penza na makasi nyoso liloba na ye pona nini bavanda kina batata ndenge le longai no fena tata kimbangu toko tsoba message ya tongo ya midi ya pokwa ba mekola kili kambo yango lelo oyo bakomi temo ya nzambe na kati na mokili des devoirs ezali yanga inayo batata na ba mama to yeyi na mokolo mwa lelo ndenge tolobi le 14 février oto kolobela yango pe totalisa na bino le 14 février ezali nini na biso ba kimbongiste pe na mokili masolo to kobeta lelo masolo analyse oko sala lelo to pe masolo to kobeta lelo voilà na sinele bino ke tozo en direct moi pe ba message ko kota kasi téléphone na biso ezali ouverte besoin de commentaires numéro na biso ezali affiché na bas de l'écran na TV na biso ezali wana numéro na biso boko benga tango nyoso mituna oyo ekozala ya malamu obino bobongisi na oyo kanisi tuna ope kozala confusion na motuna yo komela biso tinde la biso message tia commentaire ngaya ngana te moment falon bwebi ngai na kenda kokundola kaka na ye na yango na tali sibino ndenge pele yo na kundoli na kati na groupe kitoko na kozalaka esika tokote ya maka na kati na la jeunesse kuna ndepe na tali pe na bososoli ali kanisi oyo na yeli bino na kati na ba na liboso ya ba etando na bino na bandako na bino boya mbabiso na motema kofunga mapamba teto yeyi na biso kaka na kombo ya tata molimo santo tokolobela masolo ya tata diangenda kuntima joseph na kati ya plateau ya bateke esika wapi akotisaka ba jeune après construction en Kamba, il y a saint temple de Nkamba na 1921 ba jeune bakendaki na kuna na kati na plateau de Bateke nantina nini na mabondeli ya liboso ya mibale nantina nini kolona pe kobokola kasi batata na ba mama to vandisa na nula solo na mama mitema na biso to pe matoyi na biso ne esika wana lelo yo satana tango ya bwaka maka na likolo akiti na se ya tango satama abwaka mi na se na tina ya kowela bokonzi na tata molimo santo ya yebaki ete apres tata nzambe nde ye tango ya kodekouvrir ke molimo santo azali alobi nzoka nga nakanisaki yo ngai na nsima na yo ndenga nzoka molimo santo azali jamais likolo oyo na se ngai nzambe abwaki ye na kanda na se tango satana abwaka maki batata na bamama akitaka na makasi na ye nyonso akiti na makasi na ye akiti na bayekoli na ye akiti na nyonso oyo ya ye lokola alaki moto ya makambo mabe moto ya donc azalaki na mayele moko ya koleka mpo ye afandaki na nzambe azalaki ange de lumière totala pole soki ezali na esika to likambo moko sombre ezali pole soki eye epesi kimia satana azalaki ange de lumière abwakami na se na bayekoli na ye champ d'attaque na ye ezalaki la jeunesse ya yebaki ete papa jeunesse ezali espoir ya lobi azokokola bite soki nabebisi jeunesse seke lobi mpe ali akobeba soki kaka na reussir jeunesse pamba te mbuma wana ekokende titititititi ekiti yango tomoni ete voilà yango tomoni ete satana atrouvaki esika ye akoki kosalela mosusu te kaka na kati ya la jeunesse jeunesse oyo kolobela lelo ezali jeunesse kimbongiste biso nde tokoalandakisa mpo ete jeunesse ya mokili elanda biso batata na bamama tango satana abwakamaki ndenge tolobi ete akitaki na mayele na ye nyonso na pouvoir na ye nyonso oyo azalaki kosala donc azalaki na pouvoir ya kosala nyonso satana nyonso toali komona yango na kati ya masolo kuna na kati ya plateau ya bateke esika wapi ayaki na se ya tango kasi mingi bakolobaka ay mama ufalon obongo lisusu makambo te nabongoli makambo te toyeka ko apporter éclairage nzembo ayali kotalisa na biso bana na nga boyebe te satana tango abwakamaki motu na ye kweyaki na congo brazzaville ewi évidemment moto ya satana ekweyaki na congo brazzaville kasi satana ntango atie lofundu na likolo abwakami na se batata na bamama ya kweyaki ya yambo na lutendele na likolo ya mabanga oyo likosi na ye dendaki lokola balon ga
tango ya kwai pa tebi ndenge bambale ko ezaka eko bondire ko dendaka tango ya dendi na nde ala keko kwe definitivement donc akoyi na lutendele na mabanga sika wapi baboka ki tata kimbangu basuda ki na tono baboka ki na kat na ebale kuna na lutendele nyoso oyo bino ba ebo ko sala na besoin mukanda wana toko sala na bakonzi ya ijiki bato ba kozala évidemment na besoin ya mukanda wana pour te ba ko approfondir sous connaissance na bona likambo ya tata Simon Kimbangu na kat na masolo ya tata jangenda na ba jeune kuna na plateau de bateke sika papa mema ki bango sans le savoir bon bakantika bakenda ki misala nzoka nde bakenda ki kokango la peuple teke sans pour autant bango bayeba parce que kuna bakotel sa na biso ete mabonde linde zaki na première position butu moyi bango balaki ko sambela butu moyi balaki ko sambela misala etolo na tobokola eyaki na retour mama ya likambo siko baby sa ekotaki tem na biso pona nini ba jeune kimbangiste etolonga kate en majorité misala mingi papa ko pesa na biso lelo to komona recite ezali kasi pona nini to baby sa kapamba te tozali espoir ya lingomba motuna wana biya nozali na ngai na jeune kimbangiste o tozali lelo papa diangenda papa Yesu Kristu tata mfumu mbanza ye mai tata kiangani akolo bango tozali ba jeune biso nyonso na kat na bateke tango satana ndenge toyaki koloba ete akwei bikosi na ye dendi na mabanga na lutendele sika moto asalamaki tango edendi alepa ake kokwei akuna na lutendele ake kokwei akuna na plateau de bateke précisément na village Swalembo nde kuna papa amemaka ba jeune na kat na mabondeli mpo na ntina mosusu te na nsima ndenge tolobi na nsima kaka na inauguration ya temple ya saint temple de kamba na 1921 yale bakei nzoka likambo yalaki mpona kodelivre peuple teke yalaki mpona delivrance ya peuple teke nde bakotaka misala kuna kasi na kozanga koyeba toyebi mai oyo elekaka na plateau de bateke kindoki ekotaki ekobo ekotaki koyiba ekotaki kolesana kindoki mabe ekotaki elongo yalaki te oyo ndenge masolo yali kotalisa na biso tata diangenda kuntima joseph asilikaka papa aleli alobi na maloba na ye te mama na ngai kototanga kufaki ngai diangenda nalelaki te kasi bino ba jeune bolelisi ngai mpona plateau batata na bamama otali gravité alikam otali na kati wana tokoloba nini lelo oyo mingi tozali ko se retrouver na ba situation difficile batata na bamama toali ko se retrouver na ba situation moko ya passe me yebaka ete esika yo ozali ko se retrouver ko nyongela ngo te tango mosusu présence na tata tie wana po kwa kokangola libota moko tango mosusu présence yo ozali présence na wana batu moye basala mabeza te mingi soki bafongoli biso misu tomona oyo tozali naza nsima oyo tobanda kokima yango lokola nyoka esika bapesi osala mosala sikila sikila ta mosusu nzambe atindi yo misio na libota moko songolo nzambe atindi yo misio na kati na libala wana mpo kangola ta mosusu tata wana azali na kati na balie ya libota na ye susi na bango kozalaka bakitisa motu na ye lelo olobi mosika nzambe atie wana mpo ayebike yo soki ozala na bakolonga ye te tata na mama jeune kimbanguste tozali kokoba na kati ya masolo na biso ndenge tolobaki lelo oyo totalisaki na bino na nzela ya mbengama kimbangu televizio masolo na biso tope témoignage parti ya liboso volume 1 oyo toyelaki bino ya libota ya papa kamanda joseph elongo na mama muyaso oyo makambo bakutanaka na bango na kati na bomoi na bango kuna toali komona elenge mwasi oyo tata alatisaki kazaka ya lokumu tata na mama nde ngai na yo tomituna lelo oyo est ce que tata nzambe akoki kopesa yo mpe misio papa Simon Kimbangu kiangani
Le nom peli kamo ne tambo le lina ngai na yo ndenge to zaleli. Mama José Mbu Ngoi. O tata kimbango atondisaka na kuna na nguya nyoso. Ya kula musabande ko na ye. Otali ninga lobaki na ndeko mususa kufa ki na ndako. Papa si apesa ki nyoso kasi ya ye baki te. Ko sosola. Na kei papa pa na ke ko solola. Mais na comprendre te mama. Vous allez en aller tout à mon limo, tant que vous n'avez pas papa Simon qui manque en gagne. Kosenga. Quand nous sommes bons là, c'est un tatan zampe, n'a joué à Panayo. N'a l'ingo pas sans la bosse soli, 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 n'a l'ingo pas sans la bosse comprendre la réponse n'a yo. Toyo qui témoignage à passe. N'engue le qui a moi si elle est là qui. Alors, il y a un an à zela qui yo ya kosali sangai. Ola musanga. Kasi papa pesa kiyo nyoso. Nasala ki nanga kaka wano kundinga ya kotala. Batata na ba mama. Oli ngomba. Tu batato to landeli. To landi. Baba toto baba tote. Si biyano biso toza na ngobiso nyoso. Toza na biyano nyoso. Papa pesa kiye pouvoir nyoso ya kokende ko sekwisa. Bande ko nyoso bakufa kina likambwana. Kasi loko ya liboso sa kufela kina ndaku. Mama wana yeba kite. Ayeba kiata mukete. Ayeba kite batata na ba mama. Ala musika ba oba zagi na mama yemo. Nde akufa. Eza la kipe volonté ya tata nzambe soki tutali pe na malam. Poto yeba ke. Nzambe soki ya pamboli ya pamboli. Ndenge mbogo na koloba. Nga ina yo jen. Eske nga yi mama falon denge na zana ali koloba. Est-ce que le papa Simon Kimba Nkianga ni peut être fier de moi? Est-ce que je peux aussi kozala na koki kozala Moïse yali bota na ngai? Etambole na ngaza malam. Evandele na ngaza malam. Esalele le bel na ngaza malam. Est-ce que na lobana malobana na kobetsa kabaninga li bakute? Na kotuka kabaninga te. Tososola batata na ba mama. Toko kende na kat na masolo na biso analyse na biso ya mokolo malelo ndenge na lobaki. Na masolo tata jenge nda kunti ma Joseph kuna na kati na plateau de Bateke esika wapi yeza laki ko solo la na bilenge esika wapi bakota ki na mabonde li ne sachant pas ke bakenda ki nde etumba bakenda ki ko kangola libota oyo ezala ki kuna ne tolaba ki kuna ezala ki solo bongo mabonde li nde ezala ki au rendez-vous kolona kobokola ezala ki na deuxième ezala ki na deuxième position po tata yeba ki ntina. Le 14 février, ceux qui ont bien le lot, n'ont pas qu'un bongiste, n'ont pas non qu'un bongiste, tu as bien fait à Saint-Valentin. Nous sommes bien fait deux amoureux, nous sommes bien fait à Bazali, pour tel sanabiso, nous sommes expliqués à Kayango, Ezali, Ezali, Ezali. Quand tu as bien fait à la batata, tu as bien fait à la maman, tu as bien fait à la maman. Et le 14 février, yo yo qu'un bongiste. Ndengo fête la naissance ya tata ki solo kele oto ti ko fêter le 12 février awa. Ndenge to ko fêter encore Yesu na le 25 mai ya tata dienge nda kunti ma Joseph Pelokola. Tango yo fête le 14 février ba ngo zali ko célébrer anniversaire ya Satana. Satana botama le 14 février. Lucifer Satan le diable. E kuna bali ko tel sana biso ete. Satan a auto yebi biso na bino ali mwana mwasi na beauté moko impossible o kokokanisa yango na eloko te masolo nyoso tope makambo nyoso ezalaki bongo na kat na masolo na kamba na 5 mois e pa iwapi bambuta bazalaki bango nyoso tata ki solo kele atuna ka bambuta na tango wana ndenge papa ntula moko ya bambuta asilaka koloba yango abibo lina la sabino Satan a boyebie. Abengi Satana na nzete, Satana bimi na nzete, bambute bamona ka Satana mwana mwasi. Mwasi kitoko ako ngenge. Otali ni kamba. Kaka ye wana Satana. Lokola mission na ezala ki ya makasi ya koleka. Meme tango koko Adam, azala ki kuna na kati na elanga ya Edeni. Tango nyoso ye Satana azala ki kukende kubundisa Adam, azala ki kukende komeka, azala ki kukende komeka ye. Soki koko Adamu wa bengani ye. Azali ko kende ko kwe na plateau de Bateke na nzete o papa denge nda kunti malaksaka na ba jeune.
prier Satana. Ngai na yo, total a pouvoir oyo. Koko Adam zala ki na yango. Ya ko benga na Satana ke pa akoyi tanga benga ni akoyi. Na nzete pa papa denge na laksa ki bango ba jeune na tango wana. Na plateau de bateke. Metia ya ki koko isa ma koko Adam. Seke nzambe ya ye baka ete. Likambo oyo moto na keli ya ko bebisa. Mekaka kuna na kati na masoto wali kokoba. Bilenge pe batuna kata tedenge nda kutima. Batuna kaye motuna wana. Na kati na masolo. Pamba te balaki ko solo la. Bako tuna mituna tata denge nda kutima. Joseph ako ya nula bango batata na ba mama. Nga ina yole. Lota msuzu kuto kimi repetition. Okeyi. Osombi fleur. Osali boye. Ozongi si boy, nzoka, nenge biblie koloba, mon peuple péri. Tozo e bate, nzoka ne tozo ke nuko fete anniversaire a diabolo. Ye koune si gazali a zali ko sepe la. Eh, tala ba bungi oyo. To sepe li. Diferense zate. Okumi si nzambo, okumi si pe satana. Batatala ba mama. Satana nyoko li libota oyo. Ya mama mouyasu. Ndenge tutasaki na ba image. Kasi nzambe ya mwona nite yeme ya zaina makasi ya kobo, ya kobo ongisa. Abo ongisi mwana ya tindi yetumba. Nani oyo ya zaina makasi ya kolamusa ebembe. Ata pijuwa pamba. Bato nyoso toko mwona kato bengi ba profeti na mokili. Tamsuba lamusa te. Mama mwona koseksa anaso wa benga. Abi pap, mama falo nzambe na biso ya swen. Asala miracle ba mama di na tomoni yango leloyo toko tato le yango takola musa moto ba kotere misa moto imagine wa resali ngobi moto wana zongi koka pas nzela se moko toko senga na bino ba ekuboko landa biso totala sima to zongi la tata kimbangu biso ba etobunga to sosola. Motuna e ba jeune kuna na kati ya plateau. Na kati na plateau de bateke. Bilenge batuni. Bilenge batuni na tata dyange na kunti ma Joseph. Tata. Eske nzambe? Yo nzambe. Oyebaki na yete moto yo keli akosumuka na ye. Eke satana ko yakosumuka na ye. Oyebaki na oyango. Me pona nini ochaki na ochaki moto na kati na epreuve wana. Wana ba jeune bazo tuna tata dyange na kunti ma Joseph. Soki ba yebaki soki tata nzamba yebaki na yete moto akeli akosumuka na ye. Lokola nenga kela ki tata Adam. Ayebaki na yete moto Adam akokoisa makobuka na ye mbuma akobuka na ye mobeko ona chaki ye interdiction ya ko li mbuma na kati na elanga. Tata dyange na kunti ma Joseph nenge biso to yebi to mona ye na bato ba to yoka ye na to mona ye na bilili na kati ba, ba matea na ye ndenge bakunguta na biso bavanda na basola na ye catégorique homme de parole autoritaire azala ki catégorique na ye yano na ye alobi te mobeko ezali mobeko esengeli kotosa ndenge nkolo yoso akolobaka ete Yesu Kristo tata fuma mbanza kobunga nyoso ezali lisumu lisumu ya moke kozalaka te lisumu ya monene ezali te kobunga nyoso ezali lisumu. Bilenge batuni mayo yebaki na yoke satana me pona nino tire ikane wana awebi te mobeko nyo sali mobeko ilfo koto sayango ilfo koto sayango mobeko nyo sali mobeko papa simo kimbangu wa ye atei Yesu Kristo yeko kufa pona iso pasi ya banvwala kasiti lelo yongayi na yo. To continue à kobuka mobeko. Ndenga tangwa suka to kopesa ya yano ya tali ya koko Adam. Ke mwa si opesa kingai. To to baya mokili. Po mingi to koloba. Papa satana o kitsa na mokili. A oboka na se atango ya po anye kola biso. Metango ngai na to to si mobeko. Po satana ya ya katango yo bandi kobuka mobeko. Tango yo bandi kokota na makambwana. Tonga na to to si mebeko. Ye satana kozwa esika. Na bandite ya kozwesika motuna ya bajene zuye yano
Nzambe a yebi. Ete bato bakomakasi soki. Bato saki mobeko. Ya ekobo basala te. Kindo ki bapesa bana ya bato te. Kato linga ko kangama te. Leto ali to mona ki ya to moni yango pe na kunzulu. Kindo ki ekotaki, kunzulu ekangama ki. Misala ya mabe. Na même occasion, tu as un papa caméraman, papa Jordan. Tu as un bon supervisé, papa Enoch Maquette. C'est la grande équipe technique de Menga Makimbang. Tu as un petit bambo, tu as une félicitation. Tu as une fleur, tu as un boutou moi. Tu as un déterminé pour que tu aies un zian pour. Pour que tu aies une image, tu as un bon na la province de Haute Ouele, na Wacha. Papa caméraman, tu as une image bien. La image bien moi tu as dit comment na ba jeune bali quoi seigneur kopeto la et si kan zambe mokolo mokili asali boloko mokolo mokili asali prison ah tata nzambe kuna na kati ya prison ya Kasombo misus to kobenga ngo ba nyanga na kati na Kikongo matiti wana boko mona wana. Si on est à la qui, ce qui va torturer Tata Simoni Kimbangu, Batier Likolo Bazumis Missou Barbara Roma Kafina, Toby Maman Solito Sali Moussaka, Mati Tony Ropela Rakito, quoi, ce qui va Kati Zamba, Mati Kao Kione Miki Mikiwana, Ekozoxa, Miso Mimiso et Tosana Katna Zamba, Soy Kao Kepela, Moto Malam, Neba Gotumba et Mona Sale, Milingane Baniko Beta Mukolo Mokili, pour aller par récupérer Naina ou Brebi perdu. D'Israël. La semaine qu'on torture, on est cellule où yo comme on a marqué qu'on tient et qu'on a, na kat na cellule na ye. T'as la passe ya modèle yo. Pour n'engager na yo moyen. Lélo yo. Tu as lu qu'on se soulage quand t'es battu là bas maman. Trop facile si longoni na bande qu'on a biso bilingue. Ya autre où elle est na musala boko sala katan oni on se to l'embatte. Biso tous la biso ba ponami. Kimbangiste ozali mo ponami. Oponama uta mokili e banda tata pona yo to uta na liko to pese ma poko. So ke zala ki bongote. Alinga ka pona bo bali banda. Me a poninga ina biso ne to ko biksa mokili. Tali ba ambassadeur. Ne papa denga na ba fondi ma appel pose la kimbangiste. Elo nzambe a poninga ina yo. Kasi biso bato. To baluke na biso ye. Tata Nzambe a komiti na niveau ya kobonde la biso. Ce qui mémoire nanga e bosanite. Il y a cela 2 ans ou 3 ans. Tata Simone Kimbonki nga nakangela ki biso ba jeune na temple. Tata Saint Temple de Kamba. Ba yo bazalaka na kati na ba bi masoloni ni sa ile. Elo ba marakuna. To yebi na bokebi. Na esika biso to leta Nzambe po Nzambe ba koleta kaye. Nzambe a komi koleta biso. Papa Kimbanga lobi te ngai na yeki nanga ko sambisa na yeko ko sambisa te na yeko ko sabilaka mais to pesi Yesu su musala banda ko te apo atali mais bilako na yeko ko sasu ina bandiko ko kusengo na ko kisi Yesu ki na ko kusengo na sambata bilaka za ba professeur te Kimbanga za ida ko ko kisama seul les aveugles ne voient pas mais bilaka yeko ko kisama deja papa su na sisi ko ko sabilako nyoso mais muto ko kota na kimbo te te oka ki na centenaire. Kango automataka. Ngaku to mama falona sukile na banzete kuna kota ba latrine na batata. Na kabaka tazemi. Bona okoktia lokolote. Me boni na molimo nzamba mona kibiso. Nikambona fo interpela kabiso tango nyonso. Tozali kala desika wana. Parce que les lomo qui les a dominé na satanisme. Satan a s'infiltré na kati ya bana na nzambe. Ndenga salaka yango kuna na kati na plateau. A kote na kati na bana na nzambe pesi bango masengeni ya mabe. Alakisi bango lolengi ya kubi ya ekobo a pesi bango alakisi bango kindoki. Bref, na tu e baby, kunzulu e bebaki. Lolengi pe le loyo. Lingomba tata molimo santo komi infiltré na bato ya mabe. Sango tata moli mosanto motali ko pesa yango na ndenge mosusu enoko yo monite oyo kite tamso yo ki batomi balemi sato
ma voix est pas tout à l'issue tout le bango à wana debi et te satan a quitté qui n'a pas eu colina yé l'issanga au zolanda wana batou bako tcholan kamba bako tcholan tata simo kimbang tam sou baye baye colia satan bakita kanaye si go yombo maman lam au colanda bango na tina kozanga bosso soli au moni et pas yabi tata tata qui solo kela l'obagi n'a bisou et mingi baoké na poso anguba nguba ya malamu eke ina kati na baposo ya mabe kozanga disernema esika ba kovweza ndakisa mikolele kito agina Brazzaville mutuka obiso ba dirija to pesa ki mwa kokoso muke salama ke zomi na nzela sangwesi pandani na banzima oka mondimi ako banike mutuka dirija sali accident déclassé eh tata mama vraiment pas yo monele ti biso na kisa ba senga ki biso ba $20 mata pas yo moni n'a qu'on contribue pour te moutou kane son bama. Vraiment, vous allez souhaiter que ça l'accident soit déclassé. Ma tatoli à l'okuta. Koza la elongo na ba vwezi. Motuna. Pona nini tozo longa te. Miso bilenge. Toko yoka kayango. Toli ko yoka yango koutou moi. Misala toko sala. Misala ezate papa toko le. Mais toko longa te pona nini. Toujours ça et la banzambe mi balé mi balé. Les lo yo yo king kamba. Le boy yo ok ou non. Aux appels à Katali sanga pe avale vuezi ba moni yo. Satan a causé la peine peine ya tata nzambe. A s'infiltré na ba mouvement. Na ba association pe service. Pona ko bundisa. Pona ko bundisa kaka mosala ya tata nzambe. Yo mwana elembo. Kolanda esika moko te bato bali kosangana kozoma kantie mabe wana mondimi talaka ka oyo yayo soko komi kotana nani asalaki nani alobaki likambo yo yokite tata mama moko tila ngo pilipili na mungu na lolenge nini ba jeune likambo yo kite oko incite tango esika yo zali oko mona moto akozoma kantie mabe teya tata nzambe tango abeki basan position yo baye dans position te ozana ngambo ni ozana position te ozana gauche na ozangi position batona ndenge toyoka na bambuto na biso likolo ezali te pona moto foko ozala kana na esika oyo telemeli babike esiki to lukio ete komona ye wana soki to lukio ete komona ye wana yango zomona lelo naye malamu naye mabe na baye ba s'infiltre na baye koli ya satana ndenge kaka satana s'infiltre na kati na lingomba miso nyonso tokokola matiti yo tokokola esika moko triage ntango ekoya ngai na mituna yo pe mituna ndenge nini vous serez trouvé dans ces gagnés dans ma tige au barreau bois car ton haut attend zambé à récupérer ban ami ça tout bas koufi na katia ya incident et salamaki tata bien gagné d'un petit malobel à la moussi bango mais loco la moto moïne tout comme on a pas pasteur étranger bako te pas bako ya na combo ya Jésus de Rome n'a pas dit mes publications réseaux sociaux Facebook, nous avons reçu un passage non fondé, fondé selon Bango. Azuna e courage, yago tiola, yago benga biso ba idolâtre. Oyo ki yango pe. Otinde biso to sana ngoni. Batata na ba mama. Meli kambo motu ya salama na ebite na epoko wana. Ba journaux, est-ce que balobela kango officiellement? Étouffer les cambo ya nzambe quoi étouffer les cambo ya nzambe Satan azali na pouvoir tata mama ya koyeba likambo oyo ali koleka azana pouvoir ya ko bebisaka to mona ka yango ok panganga alobino makamso tamso potali boza réel na vie na yo eh na kenek pe na pa mama na eh aye bi pe na makamba lobina nga yango ka nezo le ka na famille eh
Mais moi, elle m'a bien à Satan. Mais oh, elle a bien bon guisat. À quoi qu'on bon guisat? Pour épaisse mes liens, à quoi qu'on bon guisat? Satan, à quoi qu'on va venir na yo? À côté. Alors, quel est une opportunité na kat na bon moi na yo tata maman. Nous avons opportunité sur le moni. Eh, na koutani penza na mo bali moko papi ko kwazo pesa zo tala te ba gene. Modèle na Chine et Satan a oui a moni qui osa matérialiste. Olingi mbongo. Osa ne le mbata beka osa matérialiste. A tchèli o moutou moro ma boko pète. Ako pesa yo ako tala te biso ba gene. Oso nti ma même ko sopa ma ki la pona ye. Ko boma moutou. Nzoka, Satan a yebi déjà katina yo. A créé opportunité moko. A la langue pour déstabiliser yo. Satan a quoi? Mais kobongi sa. Ye koukwa kobongi sa te. Bobele nzambe e kanganda zana na katia. Azana makoki a kobongi sa nyon soana. Non, kine musika te nazana kata plateau e menga makimbang. Mingi baby maman falon. Na la kina na ba etando ya mokili na TV ya mokili. Tam sou tatan zamba zaki na posa yangana banda ko sela e ou tatan wazala kina no mwana moke. C'est vrai. Identité ya moutou nyonso. Et si kan nyonso même na ba TV ya mokili na zaki ko sala. Na internet ou kan na zaki na TV ya mokili pe. Me ba eba kina na identité na nga. Eh, mamu ilu. Eh, kaka mamu ilu. Je suis très bien, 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 je suis à peine à TikTok, à peine à WhatsApp, assis à Tchaki, Basuki à Konefa, assis à Kabelo. Bon, quand il s'y prend, maman Falon, tant sous la fanée dans la carte de plateau. Tout maman a biso. Oh, bah, mi pèse à Zata, on est sur Elengue. Totali maman Florence Mbola. Totali maman Nanou. Totali maman XL. Totali maman Blaisine. Totali maman Caroline. Bah, Rosa, on a bambon, on a thé. Motokoza na kazate me pona nini biloko anane sototika yango sima to pesa nzambe ale kaliboso pona kotosa mobeko kotambola na ndenge nzambe alingi kasi soni ya mokolo malelo biso ba jeune azali na epe wana azali pe na kat na bilamba esengeli te ozali recommander te na biso parce que biso tozali libote ya nzambe tozali na mibeko biso ne tokotambusa mokili. Tu as dit que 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 tu as dit vous avez une droit et erreur, te batata na ba mama. Et zali pas si kasi ton mekola. Ton mekola batata na ba mama. Lelo yo. To yo ki yango na mozindo penza. Na kozunga kaka parce que na lobaki analyse ya lelo zali basé sur deux axes. Ya témoignage choyela kibino. Na motuna na biso oto ya ki na yango na ebandeli. Pona kotuna kotal sa na biso ete. Pona nini biso ba jeune ki mongise e longa e mona na kate na misala ba kopesa ka biso. En majorite. Toko bebi sa kate ango nyonso. Mobe kwe pesa meli moto nyonso te. Tuzumu ante mokile osa na wo ndenge lingi. Me interdiction pesa meli na yo ki mongise. Ndenge interdiction pesa meli la kana ya papa adana kati na elanga. Ala ki na mama evat. Kasi nzambe apesa ki mama Eva mobeko te. Apesa ki na koko Adamo mobeko. Mbuma oyo yo kolia te. So ki pe na kei na mozindo mi na kolobata msusu ku mama Eva. Mokili koko Adam ki mbangis. So ki domeki un peu d'exemple un peu typique selon analyse. Me totala. Totala mama na biso. Mama mouya sundenge nini akoma ki mondimi.
Voilà qui moi kufa pour être en Zambie à Bengaye. Tant qu'on gagne des bêtes qui angoana. Les lots en Zambie ont créé opportunité. Tant en Zambie qu'on a besoin au kufa les lots. On a besoin mon limonayo. Après si on bon on somme mutu pour salir accident au kufi. Souci n'est pas qu'il mutu katem bon après ça qui obtient. Le quoi pour ça tant en Zambie qui moli monoya a créé opportunité. Et ça, c'est un exemple, mon gros. Les lots, maman, mouya, soupeta, comme mon dimi. Fala qui mouana a koufa. Ma kantia satana. Ya kantia, le kola na bomi mouana. Na bomi bango mouana na vimbi sili boumou. Na longi milimo oyo. Nzo kande ya bon sanite. Na kobo ma mouana, on a vimbi sili boumou. Na koleksi na vale ya pasi. Tatan zambende ngonga. Oya ya ki abeta ki. Pour récupérer mon limo na ye. Maman, zimeli a komi mon dimi. A komi mon sali na kasi elanga tata kimbang. Tout le monde sait que un homme lembo, a tikité. Au contraire, a multiplié. Ma effort na ye. L'olenge kaka ta satana a multiplié ki ba mesir tentative na ye na kati ya jardin d'Eden. Mais bo kanti tango satana tata ki tata tango tata nzambe achaki koko adamu na kati na elanga ya Edeni. Achaki na pamba fandi ya kotala tanga zaki na molonga nite. Tant on a créé qui mokou et mikou en a été, te batata na ba mama. Satan a la ki te, mingi bako kansalo kola, nyo ka oya ki koko sa mama Eva, fanda ki kakazeli, tatan zambe a créé mama Eve, nde abandi ko ya ko, ko tante te. Kaka nenge koko adan zala ki ye moko na elanga, Satan a zali ko ya, ko pe sa ebi sengwa mokili. Nde wane ya ko mewizu toye ko eba, tina nini zamba a sele ki mwasi. Batata na ba mama. Vraiment merci beaucoup Nakati Ijiki Congo Central. Na batemie ki toko oyo tokoyaka na yango. O bambuta na biso bakoyela kabiso. Satan le diable Lucifer o tokobenga lelo azali ko ningisa mokili. Apesi ba stratégie nyoso opwete yo elenge okweya. O zanga nkembo ya Nzambe. Azalaki ko na ba stratégie ebele pa ya tata Nzambe ya koko Adam. Kota la banyama pota Koko Adam a qui n'a pouvoir ni autre. Nzamba tonsa qui n'a pouvoir ni autre. Apesi banyama bakombo. Aki ko solola na bango. Nzamba sali ngai na sali nyoso na mpali loba. Ngai na yo sali biso na maboko na ye. Strategie ya Satan na kati elanga Eden. Bandeke soki bazo sangana ba ko ya kali boswa tata da zo mona. Elengi wana nde bazo ko sangana. Banyama bako sanga na kali boso tata Adam. Malembe koko Adam akomi kokoma na posa ye pe asala yango. Pamba te zoko vivre plaisir wana na misu na ye. Moto zali kotala. Mingi ba kansa, nyo ka kiko kwesa, nyo ka zala ki de pwipo ya buwaka maki na mabela lobi, Nzambe yo kuna ngayi awa na se. Azwaka kotantaka koko Adam utango nyoso. Nzambe atali tango koko Adam posa wane komi koyela ye pamba te souci Adam ezalaki nini souci ya nyoka ezalaki nini ya satana koko Adam pe asangana na nani na banyama ye pasala lokola kasi ya ezalaki moto alaki nyama te tango posa wane komi epai ya koko Adam ne tata Nzambe ayeko sala ete aeko sala posa Nzambe koko kisama ete na sale la ye musungi pwete wazali komona ye pe sala kwe pa ya musungi na ye batatana ba mama toko teyana Nzambe amoni posa ya koko Adamu asali mwasi odela detre inel semblable ndenge tango ala muke lobi ya amoni ke nyoka oyo azali ki koko sanga satana oyo azali kisanga banyama voilà cette fois-ci l'os de mes os la chair de ma chair. Si kwa motuno na ngai na okimbangi se tata. O vandi mpulu zwe yemba mieke zongi. Ungi ndudi banzemba manyonge si tata pesi yo molonga ni. Oyo moni cher de ma chère. Kasi miswe zagaka awa. Miswe zagaka awa. Miswe zagaka awa. Lelo oyo te lobi oyo te. Yebisanga itina nini Nzamba sale lio mosungi wana oyo latisele ki pete na kati ya ndako ya Nzambe obengi os de mes os cher de ma chère. Tous sur la batata na ba mama. Et là, yo mokile koni ko corriger Nzambe. To ko mona yango. Babengi yo nganga Nzambe.
apesi nzela basi na basi babalana banyama bako balana mawa epi bino bandimi bozaka kesika na boko landa nalo banangata ndenge tata papa sirbesa kolobaka oko lokate o nini et pourtant na mokanda tata nzambe na kate langa na edeni kuta de bandeli nzambe ya boya ki yango tango posa ane komi nzambe ya boyi likambo wana yango asaki mama Eva os de mes os chair de ma chair miso to yete lobi te po tata ona yebi makambu te tata ona yebi makambu te mwasi na mwasi bobala na bino o ya yebi na ete mobali na mobali nyama na mutu eh hey, batata na ba mama na yoyo zali ko kolanda na yoyo zali kolanda penza bata lolenge wana vraiment zali na nzela ya malamu tuko sosola likambo te est-ce que mokanda na nzambe fuzo la kaka kimbangi se poza na bososolio pamba te na kat na yamba tata moli mo santo manso batata ba kotal sara biso zali revele biso to ko kondima na biso zala na banzembo na mateya na le magistère ma esika ba pito ko ka maloba ya batata na biso kuna ba bomba meli biso te ba kotal sara biso nyonso otali batata na ba mama lelo yo biso to normaliser yango nzoka nde uta ne bandeli nzambe ya boyaka yango na ekelamu ya liboso koko adamu tata nzambe ya boyi yango biso lelo tolobi eza nango normal esika kaka tozali kokende nde tokoyebana nyonso wana yango ezali kokomela lelo ngai na okimbongiste tozali konyokwa mapona nini mobeko epesameli ngai na yo ndenge natalisi na bino ete ntango wana epesamelaki koko adam tozali kokoba tokoyeba lolenge kani mpona nini epesamelaki koko adamu mpona nini ngai nayo kimbangisa tozali konyokama pamba te biso nde bapesi mibeko biso nde to biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge nini na lolenge ya sika ya kimbangu bolingo mibeko misala nde yango wana ndakisa ya boya bandimi te tata mama me tozali kotosa te yango wana mpasi na biso yango wana mpasi na biso mpo tozali kotosa te mpona nini tolobi ete mobeko epesamelaki na mama eva te epesamelaki na koko adamu pamba te koko adamu azalaki na rendez-vous chaque jour na tata nzambe sika mpe azalaki kosolola rendez-vous du soir oyo babengi c'est-à-dire soirée na ngonga ya 16h koko adamu azalaki kokutana alai kokutana na tata nzambe butu moi kosololaka na ye ntango nyonso yango lelo papa pesi na ngai na yo pokwa esantu natikaki bino lopango bino bopalangani edela makambo napesa bino botimango wapie e bana banga lelo bowanganinga pokwa esantu batikela biso esika wapi nzambe akoyaka kosololaka na biso butu moi eske ngai na yo soki nzambe aye akutaka biso na ngai oyo nakokwakula awa tata nzambe soki akosolola na biso na soire soire spirituelle oyo batata batikela biso tokomona ke l'histoire du kimbangisme e rattache na création du monde nzambe akosolola na koko ada na pokwa na ngonga ya 16h apesi biso mpe soire tokotaka to se rassemblaka tokoka liloba tozwi elembo tokokende tokolalela na yango elembo na yo ezali wapi tata ndenge na binga nakolongola bino bilembo te nakolongolango mpona pesa yango ndenge nasi napesa bino bilembo bino moko boali kobebisa bilembo na bino na nini na etamboli na evandeli na ezaleli nde lokola mobeko epesamaki na koko adamu ntango nyonso tata nzambe azalaki koya kosolola na bango kuna nde le 27 avril mama ayaki kobuka mbuma ayaki kobuka mobeko pardon mobeko nini mama abukaki ya kolia mbuma kolia mbuma mama aliaki nde kindoki mama eva koko eva aliaki kindoki na kati na elanga ya edeni kuna ye akomaki kosangana na nyoka batata na bamama otali likambo ya monene le 27 avril tangu
Mama abuki mobeko alie mbuma alie kindoki na kati ya Eden. Satana longi nani? Mwasi. Tangu eko longa mama. Ezaki na ngonga wana te. Eske tata nzamba yaki? Ayaki te? Tata nzamba kata kiko ya. Paske mobeko epesa melaki. Koko epesa melaki. Mama Eva te. Mobeko epesa melaki koko Adam. Pafandaka. Tango mama aliembu masatana vanda ki kimia te. Aliko pesa. Akobisiku kwa ko pesa mama Eve. Ba strategie. Dege ni yako sala. Po kweisa. Tango koko Adamu amonike. Mwasyo yo aliembu maoba peki saki azuba distance. Kasito yebie. Bisoba mama Pouvoir oyo. Mwasya kwa la ranango. Ba strategie. Oh comment na maman zoko lempa tata tata boye ki likambona ako lempa ko lempa ki na ba strategie suka suka papa salini andimi ya mwana to keba ebele ba koisa me pai na basa koisa mine kobo za gita msusu posa na ete azala kana mama ndumba te lingombe boy soki na bobani te boye bana nzoto te ya substena ka kasi mama lobi a lelo penza soki ya koite lo banga ite eh hey! To tiemi beko wapi ndeba stratégie oh satana comment qu'il encore la coach ya mama Eva ya ko pesa kai mayele mabe ko sala ka ba pratique mon ko sadique obscène ya mabe suka suka eko longa tata e tata koko ada eko kwisama le 25 mai totali le 27 avril ne mama mou la tali ah moi c'est abuka ki mobeko Aliembu maeki laliaki ndoki le 27 avril Ngai mwilu nasala nini pona kula likambo oyo Mama mulo eko kula likambo eko kufa le 27 avril pambate tango satana tango mama mwilu abeti ngonga na tata kimbango yabisi kene ko beta ngonga le 21 le 6 avril 1921 Satana zaki kidi bayeba kite asutuki ah Ngongo na tika ngongo likolo ekiti awa jamais ko le katin Neba yena tata yena tata simo kimbangu Na lobaki na yo Yango ba tata na ba mama to telemela nanu wana moto ya lolendo moto ya kanza Azana misala ya tata nzambete Moto zana ilo kwa nzamba gana komi kiti sa Moto ya lolendo Ana de considération na baninga Na bandeko Akolo baka toujours langage moko otin Pour n'aille pas ridiculiser les mouninges que le belay le côté. Mais mouninga ozo le béana aza être de Dieu. Oh papa d'engen dans l'obi. Boza banzambe. Nzamba zuita n'aille pas la bison ma boka boza banzambe. Moko mona moto. Ako ridiculiser mouninga n'aille moto. Lelo nenge. Bako sa la biso kuna na este. Bako boma biso boutou moi. Bako viole ba mama bana. Mibali kolobate kokufa butu moi. Pasi ya lolenge oyo. Kasi ngai nayo kimbangiste. Elike na biso zali epa ya moto mosusu te. Elike na biso zali bobele epa ya nziampu. Tena kasi na makasi na biso moko to kokoka te. Ezali kosala pasi ba mama. Nde moko ya ba message ya bandeko ya gomo bokolanda biso butu moi. Boye ba ete. Biso ba kimbangi sele ba kimbangi se bazakuna. To lembi te pe to kolala te. Nzambe o biso to nzimela ko salela. Ko pesa maboko. To ebi eta ko tika likambo yo impunite. Po ye azali juste. Po to sali nini elo kote. Kongo ezali mboka ya nzambe. Mboka efandi tata nzambe kolo sa tata moni mosantu. Me koi ko zala pauvreté il faut zala kaka riche. Fwe tonda na nkita. Mbeli sumu na biso ya wana tozali kokufela injustement. Biso bakimbangisa tozali ya politique. Nyonso oya biso ekotungisa kabiso. Na makambo nanga nyonso. Natiaka kimbangu. Mbeli boso. Esika mayele ya Kongo esuki. Yanzi ampwe bandi. Pwete azali nzambe papa kota likambo ya este konyo kwa maeleki
Satan a kolonga te. Ba prédateur nyo so wana ba kolonga te. Enike na biso ezali. Pona bato ba kubazo kokufa, oui ezo sala passe. Mengai ki mangisa na kobungisa kondi matin. Oko mona mondimi, akoloba ye papa zo mona te. Ange. Ye papa. Nzambe. Ye mokona no soki nzima katika nzoto na ye. 120 coups de fouet. Bota la lolenge ya prison oyo neri pour kola sa mino ba image. Lolenge ya ngwe zaleli. Mokolo mokili. Total à traitement. Mais il avait le pouvoir ya claquer kaka doit pas. Bato na babonga ni soki ba nzete, soki ba chimbriki, soki nini. Metina ezala ki po le kesika wana. Yo komona te. Babetangu tatatangu tata koko Adam babuki mobeko na lutendele. Nzela o bango bakendela ki makolo makolo po bakele ko bimana lumboshi manzali kolo kuna ndenge toyebi na kati na histoire. Nde nzela pe tata ki mbango alanda ki yango tanga kangama ki o ni kambote. Toko kabola mawa. Loboko moko soki musapi moko zobela loboko nyoso ekwala na passe. Yali ko sala passe yego pesa biso esengote kasi elike na biso ezali. Et pas y'a nzambe, oh, on gagne au ton timé là. Kosa lela. Toli ko koma la souka ya masolo na biso na lisa msoya mokolo mwalelo tatama. Totala. Mita mama fola na bandaki ko kwa kula. Tina ngongo e siga komi. Ali ko koma na souka. Nini nga ina auto si ko retenir. Nini nga ina auto kangi. Tam sous na 21 zala rate mwondi mateke. Mama dina la muka rate to pesio raison. Ozala rato mona teke nere ba ba tu ba kangama mingongo ba loba. O ndi mate. Meli kambo zaina ba témoin vivant. Na kat na delvo awa na kati engomba Kinshasa. Na République démocratique du Congo. Na Musei na delvo. Ba témoin bazali. Bana delvo bino ba bino boko fweza ba yi internet bo zaina mokili. Munde la pesa bino internet ya ofele. Osande ngi mote na biso. Mega en koko so pote l'émission ebandel ti suka. Me bino ba bo zaina libanda emboka. Mo opportunité ona nze munde la pesa etika so su lux te. Tango yali ko zwa te ko fweza nzambe mo limo santu. Ofingi tata mwana bolimbi si ezali. Kasi molimo santute yeba yango finga na yo tata mwana molimo santute likambo nzambe ko leka kate likambo nzambe ko leka kate kino salema yo za no ko finga oko chula tata simoki mbangu kiangani na yeba yango bolimbi sezate ngai tenze bonde lobi yango. Lingomba na biso to yemba ba cantiques inspirées nzembo na ne pesa ngo yeme. Tango pesa ngo po yebi. Otali batata na ba mama. Tato yo na kat na libota na ebana balamuki. Nzamba salagi na kat na na kat ya jeune. Otali likambo monene. Tata denge nda kunti ma Joseph Alobi. Na liste ya batu bakufi lelo na moni kombo wana te. Hey, nani oyo zali na makoki ya kotala na kati ya buku ya bomo ya bawe ya bina liste ya bawe ya baye na mokolo malelo na moni kombo wana te. Babengi yo bishop, babengi yo archi, soki nani wana bakombo ya lokumu tolata. Oza na pouvoir wana. Tango zo ya poko akoloba tata molimo santo za nzambe te. Yo babengi yo nganga nzambe liboso bampate na yo vandi. Ozana makati wana. Ya ko consulter liste des morts ndeti buto lelo ya le 14 février. Basali ya satana nyonso bake ko tombela mbota ma elamu na mokonzi na bango. Pamba tele 14 février zali mbota ma ya satana. Bato ba okufa na buto lelo. Yo évêque, babengi yo évêque, archibishop, nani, prophète, nani. Pouvoir wane zali. Soye zali boye bisana biso. Kelelo yo kingani na kingani kingani na kingandi. Seul. Seul.
Nous sommes fiers. Soyons fiers. Enga yo na ko lobela bino. Je suis fier d'être kimbanguiste. Nazali na lolendo ya kobenga mamwana na ye. Pe akosalela ye. Ne bongo peto ko senga na bino bokola na biso. Tango yo benga mikimbanguiste, zala fier tata mama. Nzambe pona yo. Ope sa ye maboko. Me oza nani? Nazali ambassadeur. Tous les cocoba. Tous les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Jamais. Et oui, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de procéder à l'accord de Satan. Alors, bite, ngai, pesa ngai ta. Satan a senga ki mi bukama, hein? A senga ki 100 ans. Tant a senga ki 100 ans, kan senga ko zala ki, eza ki ba deseni. A senga ki 100 ans, tata nzambe. Alors, bien, ngapena zana besoin batu na ngai bakota. Baza na kati wana. Mama mulu aboya ki. Pamba te atali, lisu munanu oyo biso ba mama. To baby saki na kati ya Edeni to buka ki mobeko ya mona ki mama mwilu ayeko kufa le 27 avril po kula likambo wana papa pesi yo nzela apesi yo nzela pardon akotina bato na ye to mona lelo ba pesi yo mbongo ya lingomba. Oyo mingi to koma ko chama boko. Olie na mbonga tata ki mbango zana na mawate. Nzoka na kati na lisangane zana bato a satano ba ko futama. Yo innocent ki ozali ba pesi yo posi yo ko sosolate. Ba tata na ba mama. Santa satana kote na kati na lingomba. A kote na kati na ba mouvement. Azu esika nyonso oyo sengela ki. Ben voilà, babundi bitumba oyo 100 ans. 100 ans durant. Eh ben, biso na bino toali ki témoin. Célébration à centenaire de l'église. Contraire, si la kate, si li. 100 ans plus tard. Contraire, Satan en Nzambe. Si la kate, et si li. Nzembo paye. Nzambe ko salanga na pamba te. Toyoki message. Oye le kaki na klangana na kat na nkamba. Tokosenga na papa cameraman bon cela biso nzembo wana. Message wana pardon. Toyoka yango lisusu. No lenge ya ko basi ya suki pamba te. Basala ki ba akansa ke zala ki deseni nzoka 100 ans ekoka ki. Oh bitumba banvua la basile ki kobunda. Nde yangwana na kati na plateau. Tata dengene tanga zaki ko solana ba jeune. Alobi ete ata pasi yango ya ndenge nini. Moto akokufa te awa. Po bozali ba soldat. Bozali mapinga nanga yangu ya. Bilombe bilombe bianga. Oyonga ina tutela katolo. Mindele batu na kinga ikibangu. Ayangu kasinga ina yanula kibangu. Ete na jali na bilombe bianga. Minonde ngaina yo tata mama. Ngaina yo. Elombe tata kimbangu nani? Papa ilonga lutumba papa leyon kuna na France na paroisse à Blanc Mini. Papa Beken et Tatouzola. Elombe tata moli mosantu. Yonde elombe. Oh papa betela kitolo. Kasi pasi koko tata monini. Papa zemle yonde elombe tata simo kimbangu. Ma papa José Manda kukuna na Canada. Binonde bilombe tata kimbangu. Maman Tina Tumba et longona maman na papa Claude Molongani na ye binonde bilombe
Otali na kabinda kuna bato bako sala misala mama Jeli Malonda mwana koreki. Yonde lombe tata moli mosantu. Nzambe ya poni yo na katne ilangana ye. Sali la ye na solo. Papa lobi boko kufate. Pomo zali ba soldat na ngayi. Référence, ma solo est tata d'yengenda kunti ma Joseph na katia plateau de 15. Ne source ma solo na biso et si ke ali ko repose. Ya mokolo mwalelo. Tango nini pas ya kiko kota de l'or babuka ki mobeko ndenge moko na kati ya Eden tout était calme au grand complet kokwa danza la ki joye kasi tango kaka mobeko yoko kwe ya ya liye mbuma manso mabandi kindo ki ekoti nelo kunzulu ekangami toyoka ki na matea na biso totaki kocheta toyala ki na mboka ya Brazzaville. Tango tintani ya jete ki na dirigeant eleki tintani ya batata na bamama eleki papa tindi maloba kunzulu ebeba ki na tango ya kala tango wana kunzulu ebeba ki ekangamaki 40 ans durant le loto zongi mo baby sate to baby sate na ndenge nini tango twali ko senga o papa ali ko twali ko pesa o papa ali ko senga. On va dire que maman va monter, va commenter, va éviter pas sur maman faire un amour à bout de moi dans les kunzulu. On y regarde la kunzulu et baby, il pose le propager en haut. Eh kunzulu, qu'on a mal au bien, l'homme cosette. Ah tata maman, vraiment? Les cambois on zamba, les quoi insister, t'es ton baby saté. Tu y regarde la bande quoi Congo Brazzaville. N'engue papa le baki na kolimbi sabino, t'es ceux qui mon baby si kunzulu. Ils ont l'air à Brazzaville t'es. Le monde, quand on a un kunzulu, il freine le système mondial. Parce qu'ils ont un centre agro-macanici au kunzulu, et ton mama qui déjà dans mon limo les usines et autres. Quand c'est mis sur ton bébé ici, la jeunesse, pour n'y être que l'on a kate. N'aïna yon lenge, tout ce soir, tout tout n'a te. Et l'on connaît que ça la pote longa. Ndemi tuna yango yo biso ba chaîne photo tambola kana yango ndemi tuna ni ntoko ko sala poto longa eh hein ko tambola selon volonté tata nzambe ko kima mabe c'est vrai zali pasi kasi to mekola biso to zali na mokili kasi to zali ya mokili te tata mama. Bato de bateki ekangami lelo yo tomoni makambo ya ndenge na ndenge kasi nzambe lokwa zali mawa relancement ya kunzulu esalami soki papa afongoli biso miso tomona valeur spirituelle ya ba centre ya gros pastoral nyonso po ekosalemaka batata na ba mama tokobanga kobebisa. Toko banga ko baby ça. Parce que kuna likabo ezala ki ya makasi. Molimbi si Adam na Eve likanisone zo maka na kati na ba jeune o bazaki ko bondela na kati na plateau ya bateke kuna. Sinani yango, sinani nzamba sala ki nyo ya jeunesse ki mbongiste. Ata nzamba sala ki yango pona nini? Ngai na yo. Oto yoki analize ya mokolo mwalelo. Oto yoki masolo ya mokolo mwalelo. Tomituna. Tomituna. Nyonso basali yango na liloba. Kasi ngai na yo moto nzambe asali biso na maboko na ye. Apesi biso mobeko. Mibeko nde kosalemaka to kosalaka ata na ba entreprise tozali. Oyo ezali première partie analyse na biso batata na ba mama. Nzambe soko apesi makasi. Apesi mwa bwanya tokoya lisusu pamba te susi na biso ezali ete mokolo ya suka nzambe akanisela biso ata ngai oyo maafala oyo nakokwa kolawa nzambe akanisela biso nde tokosukisa emission na biso na kati na message oyo satan ayaki kopesa papa alobi yango me ye asuki te sikoyo totala nanu satan asi asuki yo ozali kosalela kaka satan na mpo ntina nini
Boya suki alobi alembi na ye. Alobi tata kimbangu a yebi batu oyo ya ye bazana kati apesa ye bango bakende hey, tata mama. 2023 to sena kiki mona meso. Est-ce que tu peux supporter yango? Tu peux supporter yango tata mama. Ngai na otomituna. Tata mama otomituna. Otele meli wapi? Nzambe nini yoko sale laka. Nde to kozonga na ngambo na biso ya kati ya banaliza biso mibaye to alaki na yango. Potu kwa kusili sa solo mwa masolo na biso ya mokolo mwalelo. Moto na moto yeba tina nzamba tseliyo na mokili. Tofanda kina bambuta nduzi awa. Naba mama Marguerite. Nani ya kukaki kwa yeba ete mama Marguerite na kata centre da kesi kato mandaye kwa kende kozwa. Misali si na maza mankamba. Ete azaraki ange. Mamba tina sima ya liwana ye. Toyoka ba message moto yoko nyoko la wana wali pembeni na yoko tukaka air news batibi nuna kati na lingomba buku akotambo lelongo olingi moninga te olingi kaka yo kowela na nzoka biso nyoso toyoko sangisa maboko na kati ya sani moko poi tuko akotombola likambo toko wela pona nini tozali bana tata moko mama moko tata na biso tata kimbangu mama na biso mama mwilu nini kaka boni boni toko miko bomana na lingomba oye uti na lingomba tata nzambe biso tuzana grace tata sana ba mama bato ano toko yoka lelo yo o mapesi nzela po mona ete difference ya biso na mokili. Bango bana nzambete baby nzambete. Soki bayeba ki tata nzambe. Ne makambo ane ko sale matin. Ni oso tozo yoka wana. Oto oko mona na miso. Homosexualité. Ba pratique ni oso wana. Me lokola baby nzambete sengeli na bango basala ndenge wana. Kasi ngai no kimbangi tozo la grâce. Toko solo la kana ye. Toko liya kana ye. Toko vanda kana ye. Je vais vous donner un exemple de avant aussi cette émission à Bisso. Ndayo maman Fallon, mingi bakolanda kangai, bino ba bakolanda kangai, boye bina ba tokosola kala bango, mikolele kaki na zola kina na kabakata minerve na kingo nanga. Na kina passe. Grâce na ngai tata kimbangu na kat na centre d'accueil na mikolo, na voyage à Souga tata ki koya parce que passe yango zwe kinga na tango wana. Je crois avant dernier voyage. Makambo pele ki ebe na mutuko bosa. Si nangai na kete tinsani bana kut ba kete tinsani papa tuni bango mama za wapi bana ba pesi sangu toso boko la ba ange na bandako yango mama batela ka elembo ya bana totia ka bana na mabonde li ndako ya mundi me koko kome kiminiki te tata mundi me mama kimbangiste tata kimbangiste. Je me réserve de citer les noms des églises ka se communisme za na bandako. Oya kenda raboye, oya kenda raboye, oya kenda. Libonde la vendeza bosala ngondeni. Kuna zako yemba. Yona nzambi wa usetu sambanga. Yena nzembo msusu. Towe la milimo ya mabota na biso. To aliba ambassadeur, towe la milimo ya bana. Bana balobi, mama elela ba ela maloku. Atatana ba mama kwa kamo ya yenga. Misale zo salama. Na kena fuga mina pesa mbote. Tala li kabo toza na ngoya kufana na nzambe ya kusola na nzambe. Papa kotuna mosali na ye. Nikambu nini? Mono ah tata. Pasio na yebi ya ngote. Soki na sale la ramoto. Pasio yo. Eza nanga. Kasi kuna sasa la rayon zambe papa na kosa na pasi hote. Neti bueno sasa kwa matia nani defile eleka. Zambe ya pesi mai na kondima na telemi. Okay, iba papa kimbango kena mikanda.
au fougami papa pécio alobi na d'accord ayo ki a pécio mai mozaka satisfaite et ngai na yo pe to kosa ila tata kimbangu to kondisia na kama lobana e boni boni na likambo yango Tiko boyo wana baliba bazana nzambe te po bayebite ba kote pate pa ngai no kimangise ndeto kolakisa bango nzambe to kolakisa bango mibeko kasi soki bayeba ko kuta biso na mibeko te totale sika balabaki ba kobamba biso mabanga totale sika ba kosimba biso na bilamba bayebi ngai mama falon surtout biso ba oyo to yebali na internet beli ko kolobaka likambo tata nzambe bayeli yo likambo na tango wana et soki ozali ya kobonga mate Sika etelite ya lelo ekoto na motema ya moko na moko iko kobota mbuma pote tata nzambe tanga ko yako kanisa bayenge bele naye ozanga tena kembo wana neto sisi emission na biso na kati na message oyo pote mwana na nzambe ayeba ete tango ya satana ezali lisusu te ngai no jeune kimongise elenge o nzamba nzimi kosala na ngai nayo lelo oyo apesi biso nzanza bisali totonga pona nini po ya yebi ntina misala ya ndenge na ndenge oyo tozali kopesela ye maboko ayebi ntina poni ngai nayo Tosi mbape to sale la, pwete mokolo ya suka, toko akobi ki sa mato suki si bongo na kombata tamo na pe moli mo santu. Amen. Botika ya malamu na babota na bino, maton domingi. Tozo wole la kaka maka mosus. Wole kombo ni sabisu, kozo ni sabisu ya sika wana, mwa ito ki pe ano, ezali te. Mwa ito kende kaka. Pa surprise ezali. Mwa ito kende Maman Isaac Soubi Azali, rapport béni à Jui, et ce que ma gardie m'a comme papa de la Rubi, ma banzin de Togoyota, l'économie de Yoyo, Satan à Rubi. Satan à Père, et à Rubi, même ma gardie de Soubi, pour le faire, non. La mort du roi,
Chef coutumier dans un danger. Alors, Chef, tu n'as qu'à moi là et à Koulumbimbi. Et ce qui est papa, tu es. Mais vous avez rien à passer. Mais papa, vous m'avez dit que vous avez sali tout. Le poisson est nous à ce pays-là. Et on a toujours posé la tour et battu. Malgré la crise, mon passe, c'est la mouquette pour que les gars. Pour ce qui est, je combat papa, la tour, papa, je me sens bien.